la star. On m'a dit terrain Nicolas est glissant. Non, il y a un sou non marché ba moté. Il y a ma camoufle sous la lobakate mais il n'a commis pour y avoir. Aussi ba Yvette Kalombo, on a kolobate, on a pensé que camarade ya Karine intime mais il y a un sou comme ba ndeko bima troté pour anine. On m'a dit ba fia ba luba so moni aza mbinga. Asa penda mbinga. Pembe kitoko. Soka to vana ndaka mabala te sika ando. Uya suba na mbeki. On m'a dit ba pede misusu les moiseaux ngaya. Parce que les questions mbrouillent une situation. Les mots naobala. Parce que là on a comprendre que c'est un PD tout fait sous poignée. La tête talaka mutala qui veste ce que talaka net les questions que talaka couleur banjé les rose. Pour ça la tchel. C'est son a tchel c'est trop dit. Yvette Kalombo azalaka li bataru. Son a tchel ba tchel to ba tchel. Il y a ça la li bataru zo batele mana ba victoire. Na lingua la bomba babi Yvette c'est un ndo qui chore. Salut chers internautes, bienvenue sur votre émission Bâtir la succès, vous avez présenté par Karine Kibilou la star. Appelez-moi la star Karine Kibilou à Kota Kota à Kenda Kenda. Ou Pessinga Yanga, ou Pessinga, je m'en fous de ça. Karine Kibilou, on a une grande, il faut remercier pour soutenir les lots na correction TV, na Mbelbino, janvier, Mokondi. Janvier Ouata, janvier Mokondi. To solora des arana demande na bino. Tant dans le bar na Kota Kota na Kenda Kenda, nazara toujours dans la page Karine Kibilou na bino yo fit teti. A Kenda Kenda, à Kota Kota. 1000 fois prêtre J. Clondi de la star na bino yo Kandezara. Les 5 continents, les 5 continents de Karine Kibilou la star, Landry de London, Cathy Moïse. 10 000 carats, Venanga, je reste au maire de la ville de Lyon, Nancy Bilili. Posez belé vraiment les 5 continents, il y a Karine Kibilou, les Makambo, Lasconi Mbouza, Chico Simisi, la star Nabino, Kenda Kenda, Kota Kota, Jano, les millionnaires liés, Bonazana, star Nabuso, star à YouTube, Salut janvier. Ouais, salut. Bonne santé. Ouais, par la grâce de Dieu, nous avons janvier, ouais, t'as tout tourné, plus que Tembe. Moi, on a battu Karine Mokonzi, la baronne, madame YouTube. Maman Zolé sa population congolaise, maman Zolé ta communauté congolaise, openda Zolé sa bisonnion surtout, batu tous a suivi na YouTube, batu tout baebi que la star na bango za ka moko, ngana benga ke mami, ezana batu msu ba benga queen, la queen, wana mtando benga bongo Yvette, batu ne obenga ke la queen pour habiter, pour ya leki batu nyos Kalombo. Yvette Kalombo mtando benga la queen, so batu ne ke sabi tete tabia, abi Karine aza star na internet mtaleki aza tabi wala Yvette Kalombo si na auto la émission na mo bokala militaire ba émission mo ya kala o senti peut-être que muninga zokumisa muninga na par rapport à na makambo. Félicitations à Yvette Kalombo penda la queen mikona ndo benga la queen ndo benga la queen mami Karine Mokonzi la queen comme on a inspiré nga Yvette Kalombo tona tali pena na comprendre que oui talaka muninga na zo dori muninga na aso kumisa muninga no sentir pena que oui muta pesi bango penda que moi elenge ya YouTube muta pesi bango c'est ça si ça no muta pesi penza bango penza que ndenge YouTube évolue aka pour to kanitse loka batu mususu ba intellectuel nzo kande to comprendre que balongwana que intellectualisme na bango ba chango na part asikoto na YouTube église ezate au senti loka terrain ba le sobo yeso ba meno yepe luko chabi au senti mutunyo so linga bimaka prêtre mais prêtre salaka toujours moko ezaka nzambe na YouTube maîtresse mami c'est Karine Mokonzi la queen c'est Karine Mokonzi mais la ministre de l'Amérique ils ont dominé la Chine mais la ministre de l'Amérique ils ont parce que ba prévé belé donc quand on va na show parce que tu as mis janvier Mokonzi bino mo bomoni confirmation nga zo bagé Karine Mokonzi akanga YouTube makambo Cathy Moïse 10 000 carats la star Karine Kibilou, Jano les millionnaires liés beau. Tozali à Sandra Bamana Bosé Belé, camarade dans la Hermoine Sama Nayambi, Mouto Bino Bosinga qui les 5 continents to Jali. Janvier Wata, toujours mon makambo parce que tant que Janvier Wata, oh Bino Boyebi YouTube Yebi. Janvier, où t'as na wapi pour les loba belé la combo na yo. Moi parcours na moi qui a fait tout côté na makambo to elebi. Bon parcours nanga batutu ba yebi sina loba lobango trop ngapina la garçon mon vraiment courageux na vanda toujours na ba fia bien ngaba fi obenda ba zuzu ba zwakate loka ba Yvette Kalombo loka ba Yvette Mayamba bango
tout ba fi wananga penza misu na ko courtoyer ba on te po bomba zo raté na banana ba Christelle Kabea na fanana ba Fifi Siwa na yo vanda siko muta pesinga penda makambo o penda ke batu tuba ibangalo na koma star wala kisanga kopo MSU pebo MSU janvier na ebité ponga sala l'électricité MSU na ngomba do sala MSU simba na kabini zonga boye mais na zo su chance wana te même muta pesanga siko kopo MSU na vanda na koma star nde na bande ko envier na vie na ngana bité ngana za star muta yo komisanga siko star zande Karim Mokonzi ko vana Alexandre de Basimba micro Alexandre Pnegete formation accélérée ndenge za la rezaka Karim Mokonzi batutu ba ebitilo na komo kutambola pindo kina signer orthographe le janvier à succès janvier pende ya poser ba maman autorité ba yebi ba chinois ba yebi bana membre tout ba yebi batutu ba mona ke oyo mwana ya Karim produit ya Karim na internet ngondo mona ngatilo na internet na banga mutute pe na lenga mutute pona tambola na numéro 1 internet apesanga makambo siko ba o nyesu biso nyesu to yelo bana misala na ye ba lekechu ba Yvette Kalumbu ba Fivette Mayamba ba nene ya ozomona pona banga muteza mwa pasi ozomona pona vana na muto aza na succès koleka biso nyonso na tambola na ye na lia na ye na mela na ye na lala ne ba place moko na biso ke talaka ba gloire apesanga ozomona siko tala lelo siko sikso na la nango yande ko banga mutu na internet mais ko finga Karine ebele ba muta banda mona liboso zaki yo janvier parce que tant boka bona na yo zaki muto penda o kenda kana Karine ndinga mabe parce que biso toza dans internet eza église te biso to le baka ndinga za nango bilembo de yolo omoni Karim Mokonzi la baronne la queen na sokisina comme vous êtes bengi la queen na ebité na sokisiko kombo na omoni Karim aloka mama prophétesse anda ko yibisanga yoka na subisa banda ko yibisanga mama mutanto alaka na palais abi janvier ben jour au finga nganga mamité habité au finga nganga abisanga pende loko wana bana ngate janvier un jour yo po finga mena ndo nzima teke na koki jamais ko finga ka solo ni sala au finga en foutima par rapport à succès na bi azaba mfutimi sana ba yaya musuba yaka pona opanza batu yona zo yibisa ba yaya uza youtubiste so youtubiste ozape mutamaboki te ozape danseuse te ozape journaliste te okoti quelque chose calme te omoni terrain mikolo eza glissante na oyebisa bato MSU na marché ba moté eya na makambo susu na lobaka te mais enakomi po ya koloba eza bato équipe nationale eza na ba fanatique musu o ba ya kotiaka biso bazizani numéro 1 ezalaka Karim Mokonzi ngaso na finga Karim kokota ba sentiment ya bato mais nga mona perdre na mona lelo o efutanga elo côté so nazalaka na Karim nanga ndele question ndo yebisanga binanga janvier oza pressé ya kokende pona nini janvier oza pressé ya kokende pona nini janvier na ngai mutaza na makambu ye toliaka na sima na ye tolataka na sima na ye abi janvier oza pressé abi tika abi likabo ya nzambe ezaka ya nzambe abi toyebaka te succès ya mona uta wapi abi okima Karim lero janvier no sobi voiture te moko boya no sobi voiture te kandi zalango et janvier oza muto le kan équipe nationale totale là parce que Aiza Correction TV la première photo ya janvier na Correction TV et oza muto vana na bango to moni Yvette Kalumbu na Karim Mokonzi ba secret bimi et tant que oza en équipe nationale oza kana bango tandis que baloba ke bango bazaba misala te bazala jamais ba misala ba ya Karim Mokonzi baloba ba inani Cynthia Kapati alobi jamais bazala mona musala Karim Mokonzi bato nyonso bazala bonne équipe nationale bana baboya Yvette kuta lobi azaka par azaka na kati équipe nationale azaka ye kamada Karim ya toto mona ba secret bimé belé bona Yvette Kalumbu Karim Mokonzi aboma batu Karim Mokonzi anda ozo ba makolo ya bayana ye atangi mo quelque makolo bata boma pe batu Karim Mokonzi alongola bazime belé lelo yo Karim Mokonzi atafana mobali nini zemezo yate etaki membre ya ozaki na kati ya équipe nationale toto beta ba équipe nationale to mona hotkali yo moko balé kechu na minute ba bengani déjà n'habite ba secret wana ils est solo ils a le kuta ils a Correction TV bon na ndenge na bité Correction TV ngaloba toujours vérité pour nga banga motuté internet eza penza existe au monde net ba Yvette Kalumbu wana aki camarade ya Karim bien sûr azaki une équipe nationale mais bango tout ba profita na succès ya camarade na bango tuzaka loka bana misala na ebiso nyonso tout pour lelo Yvette wana po baye ba po za camarade ya Karim parce que Karim obeta to la bité camarade na Yvette Kalumbu so Karim na lobby lelo sala mara lelo so mona tama mibali bazo lekate so kazuka ke oyo mobali na nga lelo so ka ke ko makomi journaliste au mona ke ba mibali bazo sala ba kombo na sima na ye moni Karim azalo kwa an étoile ke sura zana yo il faut yebana soko yebani te se ko za modi ozomona ato zape modi mais na lumière ya Karim
okoyeba na bato bakoyeba omoni na ndenge mabete basere na biso basinta kapa shinga na kuta bango te na équipe nationale basinta kapa chiba banda ba vina bon pa hier moi kala banini wana pena na respect na ye moi kombo wana déjà zalaka nango malgré que msusu Karine aleka ba ona ba succès mazala déjà na kombo na ye mais na entourage wana ozomona ana biso nyonso to banene succès na kombo ya Karine camarade ya Karine wana okosa to moni so na lo ba bomba kindaka java fingi biso non finga te na ba calme posé Ozi ba Yvette Kalombo wana ku kolobate wana penza ko camarade ya Karine intime mais ye msusu kombo ba ndeko bima trote po anini omoni ba fia ba luba so omoni aza mbinga asa penda mbinga pembe kitoko soka so fana ndaka mabala te seka andoki ubia suba na mbeto mais Yvette Kalombo azana libala na yaza azalaka de mabala mobimba ope mate azwa kutu musicien munene ya mboka oyo avanda te lelo avanda lelo azovanda Salomon na ndako ya Jolicia ye ona lobi na ministre avanda yaza abiaza pa na ye azanda kuna ye te emso ngazwa sikoyo emso azwi sikoyo yobi ka bato balinga Karine te obi internet ezani to ekopte ande o comprendre kopo te yango na so yebiso to ye kop na yebiso internet eza kop to ye kop a comprendre kango te ayo vanda tali peke na pembe nanga ayo tala peke na ndenge na nga na zalaka pele ya moment nzunzu nzambe Karine mokonza bité na libale simbi te na mibale zo simba te na makambo nyonso na vie ya kindumba ya ba passage combien simbi te po ya zalaka chel c'est so na chel c'est trop dire na zalaka chel Yvette Kalombo azalaka libata rouge so na chel ba chel to ba chel ya za ngali bata rouge ba telema na ba victoire ya problème yo kanti ndumba yo kanti ndumba bala ka mami na bino babike mami na bino otika ko balete bango est-ce que bango baza ba nzambi batika la ko balete est-ce que boko cha point na vie ya mutu biso tozolo ba ke oyo musala bino bosali musala bo ndeko sala na ba Brazzaville bato penda ke musuba nga ba kufa na nzela Brazzaville pambulu eza ba Yvette Kalombo obande ko kende ko luka kai ko kenda osala kinduma na Brazzaville eza cop ne banda osala ngo kala répondre biso na question na biso te ba matoki na kati makambo ya Karine Mokonzi aboma ya ona so ke malembe ko boma batu na ndenge mabete batu bayebi ke te ya umu muso akufi mutazonga azate oneza lokuta oneza to yoka kaka batu balobaka batakisi bazana bango mais mutu soki akufi ndi bacha rip esili loba muta lata elongi ya mutu ozomona wana ezala nango o eza nango ka ba banalité msozo bana bato asala ki bote vanda pinza loba makambo eza solo Yvette e osala obi o nyoso zo loba wana lokuta yo déjà na lingwa la bayeba ke yo ndoki ndeza ka tonga bato bakolaka tobi ke ndoki yeyo ya boma papa ya boma mama eza loka ba Yvette bebi ke aboma mutu na lingwa la mobamba bike Yvette c'est ndoki cho Yvette Kalombo yemta boma bango naso yebisona omoni tanto lo ba photo za la pena be preuve omi tanto kolaka isaka ke temso ki te ya zandoki yemta bomi papa yemta bomi etikala mbala moko pa bato uzomona mais lokwa na zandoki te mwena yeba ezate mais ndezaka to bandokima ya randoki na bomwana po tango kolaka omoni bato ba bado kanga gindoki na bomwana kala mais to bakola bato bayeba ngo lisute mais bato bafanda na bango base bike wana za randoki izaloka ba Yvette Kalombo osomona nyonso azolo bazolo banika lokuta wana ba maman Brazil beaucoup ba maman social bayebi osati bana mambo bayebi Yvette Kalombo azolo ba Karine eza lokuta eza nango lokuta Karine abeti ka ba déprise omoni yemo déjà omoni ke tant Karine alobi ke avana na ndaka libala ya musicien mo besimba te yemo ka yeba ko répondre o nazala na vanda kuna mutaboma libala na Karine omona ke beza ba question réponse mais ya Karine muto yo répondre donc azati pe eza lokuta oso mweto beta ke Karine azoka makolo batu yobo wendo na ndaka Karine se kazwa pe makolo na janvier na nyoso wana bakoma ko finga na Yvette Kalombo azana posa succès ya grâce tempo to longola kutu grâce tempo part na ba makambo omonika ke muso te ko banda wana eza boyi omoni ba fi bazwaka te ba fi ya mababe lelo kombo ya Karine Mokonzi ezoko liesa batu ezoko melisa batu yenda ayo surprendre cop na retard ometanga ndoza na Karine wana il faut profiter na ba makambo a profiter kati ba yo vanda siko ti na ba profiter na ba makambo bala après Karine tenga na siko profiter na makambo loka na YouTube azana na makambo tazoni mabala avant ya Karine Karine déjà na makambo azwa mabala misimba na ngote puis avant d'après ndaka libala te ando comprendre te abande ko comprendre kopo te ska yo tala pendeke
kopo nde pesa rambongo nde karinda na ba chinois ba futela kinda ku banimbo ngapende nazana Yvette Kalombo lelo na yebike nazaka camarade ya Karine Mokonzi la queen oyo mo abinga la queen habité soki na teka guerre na Karine ngape na ozwa bato pa Karine na bato pe balingaka ete na ba o balingaka e siko bato balingaka Karine te siko ba ondo yoka na ba ndolo ba vérité ya Karine na lokuta na solo ba ndozo wango yango nde siko kopo Yvette akoti nango yango wana bakanisa lokwa Saratola emsunde nde emsu bakangaka Saratola nde bakamabani ba nini bonde na comprendre ba monaka Saratola anginda zwa ba mbongi be bon pe batala bité a Jésus pusana na kindumba na zwiti bongo susu na yesu na kopo na internet na zouate na libala pe na zwika te na ko vanda te te na signé ka Karine si yango lelo ya signé Karine mais Karine qui dit le Yvette Kalombo qui message non déjà le bi signé Karine ça dépend de le bi janvier dit signé Karine tout le mami na bino na pas Marie-Laure mami na lobi ke batu ya tinda ba finga ba te muto nyonso o ya finga ba tout sans corps na ye ce qui kamboyé etaliété ye ce qui est mutu moi défendre nga azoya poster na ni na mire na yeke boy mais tant bo finga wana tant bino bo ka message que mami na bino a lobi ke ya tinda ba tout te ke yoza soda parce que totali pour quelqu'un yo moko na minute to quelqu'un yomuntu so défendre na ba charge na mona ki ba moi na ya Karine c'est arangai nga na za moi na Karine ezaki lekechu te moi na Karine yo ngwa boka na ba disque eza lekechu ya to bomba côté wana msu série msu moi à gauche à droite nga vanda pa Karine ba une année quelque to fana nda ko ba lekechu ba yaka ba tremplin au monde ya msu moi transfert msu ya 3 mois 4 mois après qui muta vandi na Karine kolekanga na kati ndako azate même ata grâce wana msu moi na grâce te o penda ke te moi nanga na vandi ba une année quelque na Karine ba msu ba 6 mois ba msu ba 4 mois différence c'est ça osoma différence c'est ça tala siko mama boti moi na mbala mo bo 6 mois moi na kiminda et na mana msu vandi bo 4 mois ki parce que moi na vandi tina ba une année. Mais ça j'ai passé tout le parce que place na question tout ngana et au monde ndeto zala awa ba tutu balika na ba TV o ba kumisa ba leader o ba défendre ba leader mota tinda mutu kendo défendre nga mais a cop eza musala to salaka ozoma tout monde avait na so sankara de kuta ti a osala ba makamuna et dépendre ne o senti we rason na tinda ite yo défendre ka image ya we ranson ils ont quoi ngandi na zana défendre ka image ya Karine Mokonzi mais yé moko déjà défendre ngote comme il y a polémique na groupe déjà groupe te on est makambo maison mère bien sûr sans caso défendre par rapport ya we ranson ozomona au défendre sous ma we ranson te saka contre to comme mon on comme le quoi y porter parole la fali pour pas la vérité parce qu'il y a lobby ceux qui bomoni bato et le moko ils ont quoi ngandi na zali atabité omoni ndeti nga janvier na za na linga vérité makasi ya kosakana te so na vandi so na bando beta masolo pona za fanatique ya héritier ezala ko basaka baza fanatique a wira fali c'est un camarade na yeba kola na yeso ka moni camarade akokumisi c'est normal ezo sala batunde jalousie par rapport à quoi te ba propos ne par rapport à quoi ezaba propos ne abimisi eza mabete o pa moni kazana maloba leki a contredire Sankara so sa musala na ye o ya mesana o apesa lelo bato elengi ya défendre ba musicien c'est Sankara net lelo ngana pesa bato elengi ya défendre ba chroniqueuse au senti penda chroniqueuse il faut za na base na lo kwa Karine Mokonzi siko Sankara kenda na ngona ndenge ya musique ozo mona siko biso siko to pesi ba bato misala msu mutenga za kolona msu mutenga za bandi msu ozo mona to pesi siko ba Karine Mokonzi ba pesi bato elengi msu fimo nga bando matani batano msu ndumba pit msu bando msu liboma na quartier mais lelo pena msu ko mosima mi ko bato muta te asala ne suki ndumba te msu bando te kama leo ma oko kina ete o grâce à Karine évangile lo ezebele za bato bele ba fana o moti ba osa musalo ba kopo ba kenda na ba ni ina batanga na batanga te lo kwa Karine bakutu biki bemba biki to boka net nga janvier natangela ngote Karine patangela ngote comme c'est le mot boyo banga makampe a moko to landa yo olobela kala olofinga ka lekechu za pedi na ndio émission mo ya Shadrach olobiki non boya olobiki non eza makamba lokuta moni aza vie et na moni aza normal ala te ki fait ça kuna fait ça Yvette yo moko lisusu na fait ça Yvette et na fait ya nani ya tout ça ya grâce parce que tout na Léonie yo pe lisusu parce que tu la veste à couleur ni yo ka ce que tout na ngani omoni il y a ba défaut mususu ezana ba mara mususu bino bo mona ngo boyete omoni ezana ba pede misusu les moisons ayaya parce que les que tu embrouillé biso station les moko na obala
est-ce que les que parce que là qu'on a comprendre que c'est un PD tout fait sous poignée na tête qui paye au boya qui au confinement le sous talaka mutalati veste ce que talaka net les que ce que talaka couleur banzelete rose obi na poto so mona bote maka bakenda pona mingi bilamba ba rose ya moi si mbale ya ramsu moi bleu ce qu'on a talaka le que tu na la qui grandeur ne qui PD veste rose. Oh, vous avez un bijam, fait bien moi on a vandi ya uli musheni konda mboka na tali na geleke tu veste rose na rose na te batita na babiri baki na raison maka badolo ba c'est que Karine alo sanga na que janvier keba na leke tu c'est un PD na ko mona ngo qu'on a fait sa grâce temo na mon na ta muninga mura abina bomba mo identité na mon veste noir soki ya bleu soki ya nino mais ce que vous voulez que tu rose tenanga la kete nalinga kuna kende omoninga janvier te omoninga ni na wakao nga ba félicitations na grâce temo ndinga otubala KN 2000 na peso bambote mère nanga Aisha na kata Suisse na peso bambote na bosanité sœur nanga ya Katia talaka Christelle Lova, mère des nations, na peso bambote place aux ça. Sœur nanga Clarisse Moyembe, maman présidente, na peso mbote, y avait na peso Guilain Gantibi, nandenga mabete, nga vana na Karine. Biso na Karine M sous ton vanda au moins un mois nda ko M sous bengi CP na fête story na biso. Na mesa na ba via ba fêtité, na mesa na ba vite na bimi na ke bosote te, nga bi manga moko. So na bi M na sentiment na bite na beta moto na na va di pes mo na camoufler na mairie, des stars azala. Ozo net ba fête bongo net na bi ke za ba fête mo ya ba ranking moto na moto zo ya. Mususu oya otonga fit mututu oya ta effet tango ke simbo be ke simbate mususu oya ka bona na ranking mo bona janvier na ya msusu na kidiba na kubamba pe janvier molangi azuka na kana ka janvier zomo parce que par rapport ya respect ndina rasta babloka bona kindate msusu na ndinga mabete tala kaka msusu so bomoni ba conférence ya bate bili ba kinda msusu ba benga janvier ya kabu na ya na ngati te ko banga ko beta te ngamo na orchestra vivete telemela yo vivete ka mayamba telemela yo biki janvier a bundisa so amoni yo parce que amona ngati yo kasela omoni komona ifa monanga net nga janvier star na ebite ba place ba vanda na ba saba kala mona na vanda te nga soko vanda nga bien vivete nga za soko nguvanda penda bia po mona nga janvier qui na ville pour y nga za na film waza basse classe msu na ville place nga na kota yeba kota été ozo mona nga ifa na ba uniquement amona msu na vani na nga msu na mall na ke kolia moi glaçon na nga aya wana siko na ba place na siko talaka nde ba vanda ko monde ba fi ba nini ba classe ko yi ba mona na film ko bo bien ba géographie histoire na makolo fia salité fia boma mwinda fia mal propre fia modèle on a ce comme on a yakuta on a ce garçon moi soit ni na tika chemise na ngabo ya Zara au ser na nga alpha ifuta tindelanga ni na vandi loka maître Dadi Bigis et ndinga tindela kabelanga mo pantalon ni na vanda loka ba Jordan Fonseca un super play ni na vanda loka ba vina so ba gi basket et puis na pota ile kolina yo na vandi penda ko ba gi boko pour le coup d'air raté moi propre ce qu'on a vandi ba mon ce que film ya basse classe loka Vivette mayamba aoya pibi est-ce que yo sokutene parce que ndinga ko kana ngo pena aomona ngana ndenge nini zelo kwa we ranson jibien pia na pomona bango za mwa pasi bo banzela na bango za banzela na ngati bango so mona bona banganda bafia babumbe usomona ngasiko babiloko na ekomate ngamela na bombe te nyamela fia bombe so moni ka directement bo ofia bombe ta fia la ta ba ala ta jip ba ala ta nini Vivette mayamba mal propre ya ba mal propre ya modèle sa modèle yondo mona Karina kukutoa ya bango te ye fa kumisa kolo pena baka merci GL show pour j'ai ta PC grâce à moi comme le journaliste pour ba utara soki ou absolument na yebite so ba binara so pa binara te me de bika ba GL te bi ba BBC cré te ba soise de guerre ba danseuse ya Kofi Olomide ba nono ba diamant ba danseuse ya Kofi Olomide o pena ke ba yebana Ousmane ba bien chegué, Ousmane ba danseuse ya Kofi. Ye na ye ba raté na tia liste ba nani, ya ba nani. Ti le longa mo so na monye bonanzi matina ba otono bien deni. Et na comprenate na bi otono papa comité Hollande na comprenate mka ko finga Karine. Karine aleke banda lelo awa ti lobi. Banda ko Karine ya futela ya otika lo futela ngote. Même atanga janvier mwana Karine osala na ko futela ndako wana te. Studio na futela kana mukiana kotama ya kalamu. Soki mbule beti nyonso na kata ndako wana. Na lutu. Na ketch, na bilamba, na mbeli nyonso tu bolala resika mo. Studio sans cuisine. Mwana mwasi, oyebisangani, sans garde-robe. Oye ko boki ka musu na si.
boni boyeko. Mais confusion entre bino baba bolobela wata mais tozomona Carmel Odia azo démarrer pendant na Hollande émission azo démarrer maman na bino lobi maman YouTube na bino Karine Mokonzi a PC pour comme Mirinda so ba diko loba na eboye ce qu'on dit bo vanda bon c'est la confusion te boza bino so na kata ba wata na so ka Carmel mutu na bandenge na ye mutu na ndenge na mutu na cop na yeshi wata ngaza fanatique ya wata héritier totorine ya temena botama fanatique ya héritier na otika héritier to moni batu suba na posa ozwa makambo il faut tikela ba ntamba ozwa makambo wa MC musala banda ko sala na ba maison mère musala banda ko sala na ba ville wana musala banda ko sala par-ci par-là lelo MC suke chance ya ko simba micro atala suko batu ba envia plus Karine parce que sora bando démarrer Karine to tika e batu batala ya zo pe makambo mais lobi okuna omona kaka Karine bobi ba bomala ba moto po ba singika parole po Karine mutu nyosa kenda ka finga ko kota suka zongaka ozomona asala musala ndinga zo sala ngana zo féliciter po ani niveau ya cop azalaka na yango a changer cop c'est bien ozomona a changer cop mais na so lancer ka message moko boy na penda mal la tête ya mibali na banga mais ça j'en passons pas Carmel Odia ozo démarrer bango na ocha siko na pesa na siko en général na ocha siko en général omoni to uta une équipe nationale yana ba secret musu gère la loba oto bomba na komi point ya kobimisango eza na batu misusu te yaza na équipe nationale te eza na batu misusu pe bolia na Karine bovanda na Karine bana ya Karine ba camarade ya Karine eza makam na bino pe bino piso to yebi na komisi ko prix na lo ba mikolo ne touchez pas Marouin ne touchez pas Karine Mokonzi la baronne na ba sabino ke bokende kande bokende so za na posa ya succès ba yeba yo biso pe to koyeba nsayo na buzoba siko buzoba na biso siko lingi banda bien to tikele bino temps bobi bo gagner ba 5K ba 10K ba 3K ba 700K bino mais to pesa bino une semaine parce que comment quitter parce que comment quitter kala mingi to changer ce actualité pour bato ba changer actualité za biso lelo actualité Yves Kalombo aza na minute ba américaine ba sombele kutu 2000 pounds maman nanga to yebi YouTube maman nanga to yebi YouTube ne fonctionnera to yebi YouTube ne fonctionnera batu bazwa na YouTube to yebi ba chinois est-ce que ba chinois va contribuer pour nga mono na omoni nga mono janvier na papa lopango na l'action be prévu na non papa lopango mais na ko ganga ngo na TVT oso mon po babiloko wana omoni ma lo baboy ba msu ya YouTube na non papa lopango omoni avant bango ba somba ba terrain wana vanda te yo za papa lopango ozo nyoka mo kala Karine ba finga on internet eza cop nanga eza cop na yo ko ya ko la mutasala biso nyo surtout poto za la maman. OK, merci Karine. Ça nazo l'action que preuve moko boyo fota la moi. Karine qui bulle. Que yo fota la moi. Mais internaute faut battre la moi parce que nga non tozali. Emile faut partager qu'on dit Landry de London, la star na bino yo, Landry Bilili, Charabia Nassi Bilili, la star na bino yo, Nathalie. Mon elo non like ça. Kasi yango pe tozo mona pe ka. Ngasko na l'action na mikanda, muso ba l'action moza mikanda te. Ah wapi? Ah weza wapi? Ah weza. Omoni andi zala. Zo image. Zo image. Iza wapi? Zero mon. Pokara image zo la sapo ba sombeli ezana Yves Kalombo dans l'action. Beta ya mama pa. Omoni ezala na matiti asko ba yokata matiti ya. Omoni. On a sombelo ba chinois to ba fano boira bango. Biso tu vas mailler l'effort c'est ce qu'on a l'action na mikanda pour msozo mona ke msusuke janvier Nathalie Mwana Biel Nathalie Mwana Biel la star na bino yo les 5 continents toujours ozomona commune entière ozomona okolo muto atekela biso kuma mwana ba truc na boba bomba telo ne ozomona omona ba document pour mon ami que janvier tout s'organiser déjà avant MC Bango ba MC ba okosa au moins tango ba ketoko au moins ko ba doke filmer loka ba tubo esa mukanda mais yo mo ke ba na minute ba zo mona mikanda moni zo mona mikanda hôtel de ville zo mona ngana na papa lopango na ndenga mabete bo na linga kutu kolobela makambo te au moins so na lobela ngo ka pona MC batu ba komi koloba trop yo na lancer ka message que na komi prêt mutu tout équipe nationale oyo mekaka koleka amekika na kombo ya Karine Mabe
il y a battu parce que y a battu équipe nationale il y a une équipe nationale on dit équipe nationale parce que l'équipe tu as le bâti sous Kaya finga karité et casse au monde finga karité parce qu'il y a raison ni en finga ah ko kapete otika la soka sali yango yeba ke yende pe akosambwa otika la pe ko sala ngote pa muta sala leke tu c'est Karine leke tu ndo uta banda les matils ngwala makolo pa Karine pour le oiseau succès tu vas bien les questions ya bien mo le carrément mina bino na émission bi ke yekutu lo ba ko talia na ndako ya les questions mais ils ont confirmé le ba ke ya na lo ba ngona ngala landa Karine au monde internet alobi yekutu lo ba ko na lia tanga ba komba vivete lo ba ko na lia na ngapa les questions au monde na émission pas les questions mais quand on parle de les questions lelo somo na leke tutia kuma wana gasa Karine yemo conscience na yibi bon makambo ngona loba na ko sate yemo leke tesanga mneke janvier conseil ngazwa pa leke tu soki na vandisa ngo lelo emsu na internet ngapi na ngana zapenda parmi batu soki Karine emsu ngana azanga pa ayisanga penda bu amna janvier ko kima Karine tikote fozwa makamba bi Karine na succès bi la bibiso so tolia na kombo na yo wela lero to bi kaza mabene ya malamu ne mais ko mona na mabene a été profiter nanu yango mona ke leketa profita c'est au mona les recharge ba avion azonga bo ba fan na Karine leketa ça na fan o ya yemo personnel bazati la mida la Taylor abenga fimo bo abenga ki a parti ya nini ni surtout wana mutu abengi alobi mobali o Karine mokonza zo confirmer na moi si nazo lela si le loi que les mobile na ye ozo tala ce côté là niveau moi si nazo lela moi si pendo oko lela penza bongo myo bazwelo Karine atikelo mobile Karine mobile ya ye pa na ye na bien ça ye tatika ko confirmer Feli atika ka bongo ba propos Feli atiko lo bascalater wana ba une semaine 3 jours omoni ya Karine mokonzi omoni mibali nyonso omoni mibali lingaka ye ti omoni mibali nyonso ba bongo ba ndé monter omoni loka bato loka ba Feli ngana otiena ba ranger ya ba madens ya ba PD omoni mobile na ebité ngana tikala obenge papate pona ndota déjà forme ya jeune tigre na tikala obenge papate ngai tala be mission na bozonga na tikala okumisa epete na tikala obenge papate nga janvier natala ka bato natala na mibala ngo benga papa natala ka nanu bato ngo natala bato bazana ba niveau ya ba raisonnement na ndenga mabeti na mibali tout ya Karine onga sepina na bakuza ba junior mo passa mo dépasse landa ba voice Karine mokonzi to wana yo kaza zela na ibso zela machi robota nana mwana nga jirisha bambote na pesi minute nga pe Gérald na Chanis wana mai na makila to longola na kopa pa rolela pe bolingo de ya Karine ko meke te commandine abondi la mobile to ezala ya olela omundi deza même atanga janvier star yo moninga mo pe na lela bolingo emsu mona ke mutu mso azoli nyokola nga na bolingo ko emsu so ndima te nga musko na otala eza na basi mususu bayaka bango moko openda ke alingi ope mais yo zolanda ka film obo emsu azoli nyokola alors on ki star na o Olanda taka biso tolanda basi mususu emsu ke na landi place avant de ndima te mais basa poto bazali Karine ndo lo bon na libala parce que yemo ka somba ba maputa to lo ba mama so je fais ça omoni lelo so sa libala omoni so bo sa libala omoni lelo so bo sa libala soko bi ko zwaka mobile no pe azwaka mo muki yeba ke bo sangisa kaka te yawone zaki Karine oli la pona ndako avanda eza mabete moni mutu soka ke poto biso tu mutu soka ke poto eloka libosiza la foza na ndako soko zangi place au mona mutu ta luka place on est place au lala et en nécessaire emso dolela emso zo place na minute soko Karine za ndako pourquoi mami na bino siko yesiko mutu Karine bandai ko lela siko yekutu ndem ndako mo bondela ndisiko Karine au moins so alika comme ça ba live na comprendre que Karine a ramisi Karine soko bondelo mobali mais tanga so décision une fois pour toutes siko yesiko mobali siko komi na posa Karine tala siko tala niveau ya palais siko place ya banda mona château abandonné ba pesa bino chambre bozo fin château abandonné azonga ke olala kuna depuis qu'il a landé mission mo boyo na Shadrack maniki bazali mbaki après maniki après yo yewana maniki yo tanga ki be mission tanga ki bato ba sala misala bazaba misala Karine tanga bango nyoso mais la présence à maniki de John yo oboya ki ngoto maniki ki o confirmer ngo la présence na loba nini maniki na discussion après ozana émission bien ngana lobi pena ke biso nyonso tout bana misala ka ya bingate ngabalo tunabite ya bisonio surtout ba ive na ta ya zolongola batu ne après tellement ya moneke ngana bande ko lo batu atinda bisonio surtout sokwa basani te ko sokwa basani wana ne c'est trop dire manika sukola basani manika sukola tune te ya sukola pe ya sukola na manika sukola c'est vena c'est na so ya sukola na
janvier ti o crachara sur batnion so boy étant que père de la famille parce que na yebi que ozanga mwana te bana nzamba pambolanga mwasi na mobali Shanice na Jarel my love place za baluka raote pena ba batwana baluka raote pena te yo pena boy baluki mo ranking boy ba star nyonso baluka ka yo ndo mona ke ba star ba papa shiri batambola ka mingi na bata sécurité so mona star nyonso tu faut se protéger kaka pourtant on komi déjà na milieu mo boy tombola ba koyeba neza ngambo eza na bato musu balingaka o musu pe balingaka te na lingaka te musu alingaka ka ndongo lo baka boy musu alingaka ka ndengi ozawana yonde faut la ka moi sécurité faut yebaka ke na star na ko bima papa batina za mona ba limite na yebizala no loka na ndima déjà kopo internet so kopo yo à part mpango to la biso to beta masolo pango te o gagner nini parce que l'action en pleine émission on gagne déjà nini ba chinois na yepe na ba relation Karine on soit déjà quelque chose parce que ko cracher na ba internet vous n'habiter on n'a pas ndenge na lobi internet vous ya déjà bon tinga ko gagner plus m suna lingana no ndi na bande ko kolo ndi batum solo ba nga na obetaka bali na bomwa nga m sulo na sepela na ndi Karine comme sanga déjà star eza journée pour nanga na ndinga mabete lelo senti pena ke ba monsieur congolais o nyoso ba sala ba kombo na Congo o so ba chele mikabi ya bi janvier te se ka monsieur congolais te relation na ba monsieur mususu to sola bien musu pe na uzana tana binote o to sola bien to sola o pe to sola pété je m'en fous pour nga mon pe na star le roi bino siko biso nyonso to ba star pour nga si ba komisanga déjà star ilo lo na sepela na ngwana ilo so na sepela moi ba relation hein il y a bien et pourtant quelque chose déjà so na ba relation ya ba boss ya makasi loka ba ya oli mushini ba ve choisi matata ba ve na biso Sami Makiadi na kata Paris ozo mono soza pe na ba relation héritier qui n'y a pas de lié là Jeannot les millionnaires la star na bino yo Guylaine qui Gillian Voka vous allez pénal le mettre l'euro olympique mandembo le cas Cédric Panda garçon play le cas Guy basket mon konza double continent au Fandi Penzo mon abna ke Jordan Fonseca un super play Europe ma vie na biso ba casque serika malgré poison azara camarade ya Karine Mokonzi tinto tuna question parce que ba te beliti le lobo pesa ki o ala tamini boy pourtant Yvette Kalombo zara solo pardon aswani na potana tina bote aswani le potana yi azama na moi si pardon moi si il faut soigner poto moni soko zolumba sobe on ne peut pas comprendre est-ce que eza potam te kimisaka mibali wana ou bien ka koyeba kosukola nzoto te ou bien ka fia moitié pour Yvette alata babuchua ya za lokwa boyete nde batinyo so bavabo ya ndabo moitié kotonde vim omoni de baninge vimba bo yes ko côté za mo be vimba te kotonda betsa bo moitié ba bien ke fia moitié so na yeba te po ya makasi na dra so ka bendi dra chango bo attendez ça aussi 6 mois rapport na mobile mso ngi poso suba OK penda boke ko suba ye ko te ye penda ko kalkula kangara na masuba mo ndeke so mobile nem so mo nimbi c'est ça ko kangara masuba mo konza lo mama mboke Yvette style la suba yo zo confirmement parce que eza correct wana ne bo joli sa bingani na salon kuna bona joli sezo simba te point azo subele na salon na ya santé joli sa pe le kiloko ayo okenda ko la na salon bongo salomo okenda ko subele na moquette ne kuna so na tapis na été to aza grande fille wa déjà grande fille to sombelo ni pampex sa mikolo pona ebité ba pampex ba moitié bongo pese okozala ti ozala boti boloba bo janvier ozope tambo bo bengi mami na bino pese conseil na pese ke conseil ba propos ba baloba parce que balobi ke bino Karine soka lobi zara bona iloba olobate tenga pesa ke conseil ba biloko ye nga pesa ke conseil yo pesa ke conseil na biloko abimisa na biloni ninga finga ba mapata akrasha si ba nyonso ti lelo azo continuer ko cracher awa nde bolobi et comme le quoi faire à Yvette Kalombo na pasteur de Nilesi oyo lobi ka ke oya lobi ya Yvette baba omoninga sona sa émission na ne touchez pas mais ouais en plus balobara omoni mosela nzambe ba touchaka ete omoni ba si déjà mapata beaucoup de respect à passer des jima pata baza ba maman pasteur o ba yibi bible bien ozo mona ba yibi la cracher on a développé l'équipe nationale pour c'est conseil te potis comme maison mère répondre omoni ba mapata passer la nzambe ya solo omoni ba blo mususu entourage ba mvutime zanga ate mais biso mo conscience na biso ezonga mais pata comprendre que za bana anate a comprendre que za Karine te eza bata misala mabe
eza bato baza na entourage na eloka ba Yvette Kalumbu bata ba mvutima bango pe babetala yango maboko babetela yango maboko kende ka bongo siko lelo pe pa komo kende bongo ti o senti bien que ti afinga ba mapata wana ti lelo zo continuer ba mvutima ba Yvette bandoki te kosangana na bango wana kosangana na bango tala bana baluba ba mvutima ya ba Yvette Kalumbu na ba PD ba homosexuel tala suko entourage abo o pété tendeni talaka lisumu ya mabe o nzamba ko limbisaka te ya kipede oyebi siko ye moitié siko ye ndoki ya bandoki o penza ka bamvutaka batu bino bike bandoki ya kobotama nde Yvette tala fi bende longi boule elongi kitoko fi ya métis ayoki si ba métis soni muta yoki si ba métis soni lokwa Yvette Kalumbu asati tala ka fi ya buwakama ya kitoko loka japonais na ibité na ba libanais mozo a chance ozo libala te ota ba soraya te na ba daida te na ba mamida ata moto nani baba na ya papa na biso nani Didas Pembe balina boutique osomona tendenge ba métis bazaka kaboye ya malédiction o confirmer yo ya malédiction ya ba métis moto azo sambusa ba métis na soki ba métis calamité ba marché pour na mais ça na mwana ti lo te kozana mwana eza problème te kobota eza cookste nzambe omoni kobota eza lipamboli ya nzambe nzambe akopesa kaka Karine wana tocha point na vie ya motu te Karine na komi na âge ya ménopause te vedingwe abota za nganga mabuta pourquoi pe Karine akobota Karine sacrifier bana ye pedingwe ba image ezali Yvette azo confirmer mutaboma ba puis fasenga nanu yende mutaboma omoni o ya zoloba nande mabiti tozonga no kana place openda tozonga nanu réclé pour messieurs te omoni emso to la Yvette yo Karine bendaka makola batu ya bomana nya omoni ole kinemo ka kufa ki robe Karine te omoni Karine na ndinga mabete leki ya Karine o auto kokufa ya mwasi nga kinda matanga wa sino na vanda paka Karine tikala otindire te lokote ya didi abela ne normal akufa wana kutu Karine batu na poto ozomuna a otindele didi nini ya kokufa omoni o nyonso ba oloba na lokuta o makula batu yepa bandeko ya ndaka Karine kolala kunati ye bandeko ya olala en plus ye kutu soka ye kuna ibake ya Patricia Fa Bombe pomo yike ndezawa de Sakumba Loso Febima de Thompson ba tsheli mafuta ba pesi na chasser fa ke negolia ye soka ye kaka ya patsa ibika biso to bengi to bi ayi ega bloqué bima métis na wana to landi zali janvier wata bilo mo comprendre janvier wata yemo ka bibenga Karine mami la star Karine kibili na bilo yeyo akota akina na janvier et na ba question na tunyo musuna kutunyo te parce que tozana yo tembala sima so emso vandi to bomba on po émission souci salama to sana to banana to bomba no mali miluka to kena eto ba ezana makamu susu na olingo ba ona obimisa kana ba équipe nationale na batu susu na omona ke bokomo ya mabe bokomo toucher mami mabe mais l'air mona obomelo ba moto o mon temps bobengaka janvier ngai te pardon ba yebisinga kuna kotsanga na liste na te yebinga na osaba vina ngai janvier pardon nga kutu ko classer nga te yebi to bandaka la avant ya na ko mona bokomo déborder siko nga pe siko na trois border na trois border abino komo déborder nga siko na ba do trois border en plus na ça ba ser na biso mususu ya o buzoba na biso lingi banda siko oyebisenga komo sambela ya Miriam ya nanga ya ba star ona adora ya na oka osoni makasi na lia penda ba 10 euro na 20 euro na 30 euro na oka ko soni na ba famille ndeto yebani mais ya bima na buzoba na biso lingi banda tika kokota c omoni ndeto za toyebi na biso nyonso omoni ndengo etilizanga kozongela esu bato mosusu ya Miriam ti osala ofinga Karine mokonzi wana ozaka utilise pa Miriam mokonzi kozongela esu makambo te ya bana ndaka libala nao tika no buzoba ovanda omondo ovanda calme bokola bana no à l'aise internet eza terrain eza très glissante na ndenge ya mabe lelo bato oyo lelo mosusu yo omona ke wa appuyer bafinga yo pe nga Yvette Kalumbu telemisanga na nzela janvier yo kotele Miriam ba ya to mona bango ka bosi na ben visible okotele ofinga Karine otala ba biente mutu kuta ko finga tala muta panza bi aloba mabe sérieux ba Yvette Kalumbu abim
leki nanga janvier tika ndeko nanga janvier tika yaya nanga janvier tika tokutana na ye na anniversaire ya les Bogards on dirait na concert à les Bogards aloba nanga bonga bi janvier zonga mbisi zonga mutu karina mutu na ovanda olia omela ko di boda bongo te ba Miriam na ba okosa ba izata ba leke tu ta sanga nanga janvier ya Miriam tina kokufa na tukalo lobisa ite abiti na kufa menga Miriam na zo appel ya na zo appel ya Miriam ngapi na Miriam abinga ngapi na sanga janvier na boite bo soana Karine ngapi na ko kangela Karine kanda ti lobiti un jour peut trop solo na Karine kande po sola na problème na été yo kan surtout kutena Karine le ya Miriam dento sona ebike toza bato mabiyaka parce que na oyebisa ka Miriam na ndenge mo boye ya mukuse omoni biso bana ya Karine tolingana biso su buzoba te na mami na biso soko komo kota na ben na buzoba na biso assumer ba responsabilité nyonso biso to na biso na bambongo te biso okankisa na biso batu te na internet biso to okankisa biso batu te na internet mais yebaka yana ba secret mususu oto yebi mukolo to ko exploser na banga mutu te surtout na ba équipe nationale na otala batu mususu na otala bino na liso suka na beti no masasi te ozomona na charger kaka maintenant on a betité tant on beta boyebinga bien baba o nyoso bino bolo ba si Jean va lo bango kala eloko changer zate Karine otika la Karine Mokonzi la baronne la patronne mami de moi Karine otika kaka Karine bino la queen de na benga ki la queen Yvette Kalomba bi la queen na biso question photo chité asuka o yelinga janvier ba toli bele balobi nde Karine expose bali bon internet ça le bila bon ma bé azo finga ba après bolinga est-ce que ça na bagarre ça pas boya pas Karine pendant ndenge considération bien que ba va libala po bi keta o ya la kisi wana un jour ba finga na ba ndumba pa bala kati yebi ko ndumba tele mara mais oui que Karine a la réputation ma bé pour réputation na mara bolinga ezala te omoni mwasi po ba mi bali nyonso Karine Mokonzi Karine a craché sur ba na yebisa yo omoni mibali misusu basepela na bonka bongo yana mibali misusu balinga basi na babaza bandumba eza mibali misusu balinga mwasi na za impoli eza mibali misusu balinga mwasi na ye azaka ndinga za yaka na moko pa oya pa Karine na linka Karine na bandenga omoti bakenda ko subo yaka narubi ata opazane omoti alingi soki bi yaki ba ke mususu oya so pe comme na jour à mariage à proclamer mariage simité Karine en finge kaka parce que tout le benteur des églises kasi yango na lubi so musupe eza pe na bato pe vivant na ba musupa finga te loka ba jino mo passe mo de passe Karine parce que leur finga était OK question o ezongi parce que quand question zongi toto ta ba voice bimi awa to mona Karine Mokonzi depuis king awa ndako kumisa kabananga ba voice bimi Karine Mokonzi watanda bimanila kabananga bongo eza mabe bongo eza mabe omoni ba star baluka pe ka ba star eza pe problème te loka za na mwasi ne loka bande ko luka Karine po Karine na kitoko ya mabe te elengi ya mwasi yango omoni eza abwaka kumba chimene eza problème j'avais confirmé que eza problème te nga na confirmer te mais na bi soki kabananga lingaka Karine so ba bimani eza pe problème te Karine za mwasi eza gondo na lobi eza problème te Karine za mwasi kabananga za mobali eza te ke omoni o PD na PD te pondu be ba 500 place mona antabate kabananga tadi ke Karine téléphone a goûté fona ligne mutu yo quand même atabiso les ozata na mwasi na pa mais bali nde azala ndu même mwasi te mobali akoza ebi nde azala ke ebi ke kabananga na mobali na mwasi na pa mais ali bon et il est kanango yo no linga mona te ikomela ote ko ebi ke ikomela ote et comment la mère il faut ce que tu mais tout ça les la té loko c'est comment on a yebié qu'est-ce que ça ranga ba réponse za rabino bataya mon a yebié na linga mobile na simana avant na Karine ayeba na musu chimene dio wana emso ayeba déjà kabananga liboso emso chimene dio ba yoyeba na kaka ndé Karine abwaka kaka kabananga ba yoyeba na ba ba relation to ba pe ba camarade te bona Karine mais relation ya Karine oya bande ko bwaka c'est kabananga ya pe mabete kabananga za PDT aza mobali loka mibali nyoso soka moni ke sentiment ekwela na bambongo ne bila luli Karine ya pe problème te OK merci Janvier Wata moi quelques personnes yo pour tout chiter où ezaki Janvier Wata bosinga ki les 5 continents
et j'avais wata na bino yo moi quelques personnes yo au ba la émission plus 243 89 50 53 549 plus 243 89 50 53 549 wana numéro nanga ya contact or soit linga binganga et osala nga bien na pesi ba ya wuli musheni koda mboka mbote na pesi mia nanga Aisha na kati ya Suisse mbote na pesi mama Brazil bokumba mama social o ya sala ba circonstance nyonso mbote na pesi ya wuli musheni kodi ya mboka tozala gara yo moko mesen opinda ke tina confinement tina ba makambu tozalaka toujours na yo na bosanité bana membre na bosanité ba chinois ba mama autorité na bosanité ba miatembo na bosanité papa Sami Makiadi babi papa Rumela PDG Martin Bouba Songolo na pesombote na bosanité bana membre nyonso Majaki Mojaki na Mosa Mundele na bosanité Gladys Sembala Lafayette longue jambe chargée Sernanga Aurélie Kabessa na bosanité Jolwemba le cabineuse wana penda mama ya binganga pesa nga pe moi conseil Jolwemba le cabineuse na bosani binote batutu obolingaka janvier wata janvier mokonzi mwana ya batu ya Karine mokonzi la queen na bengaka nde Yvette no bengi la queen aleki biso la queen ko bongo la queen na teleki mission na Yvette Kalumbu on obi batu ba odori ba camarade na bango ti babi bana bango te tara yebi moi yebi ke Karine na numéro la queen Tandé dans le évangile selon janvier merci janvier vraiment merci janvier Karine Kibilu na bino yo akota kota akenda kenda Karine Kibilu na bino yo et non remercier ba oba soutenir la star Joël million ici mo la star yo Landry de London Nancy Bilili Charabia la star yo JBB Landry de Londres Jire Singengo maire de la ville de Lyon Lasconi Mbunza Sandra Bamana Sama Hermoine Rodrigue Massessa artiste Damasek la star na bino yo bilembo de Yolo Kati Moïse 10 000 carats Kati Moïse Nana Champagne Patrick Samba les médias capables Cédric Bondo Cédric Kindu Bawe Yanga Jano les millionnaires lié bon moté ma nanouche billet là la star na bino yo Jano les millionnaires moté ma nanouche billet là la star yo héritier Kinyamba groupe Nangai les 5 continents de la star Karine Kimbilu Liboso Bino Nano Liboso Chico Simis Nathalie Mwanabiel la star na bino yo à kota à kenda avec la star Makamalunga Ezali. Abonnez-vous massivement à la Correction TV. Les 5 continents ne tombera jamais. Vous n'avez pas de Balasconi, Mbouza, Bosé, Belé. Je reste Ngengo, maire de la ville de Lyon, passeport rouge. Landry de London vient en Kati Moïse, Bendele Koyate, Rodrigue Massessa, Tozali, Guylaine qui kata Guyane Voka ya Deo Muswapo Guylaine qui kata Guyane Voka ya Deo Muswapo Rodrigue Massessa Damasek artiste Damasek on est là Joël Militant Isimo merci na ba concert na JBB la star na bino yo à kota à kenda mingi bo partager ba émission bo aimer bo partager et ça la bien bato no so balingaka la star Karine Kibilu bo partager ba émission il get et kobo il get a gobo na Afrique du Sud Renate Lemba bosé belé ba no so balingaka la star Karine Kibilu papa Tita Papa Matebu elongi ya kala wana obetali solo ya les 5 continents de la star Karine Kibilu 1000 fois prêtre chic Lonjili la star na bino yeyo akenda à kota Correction TV nde makamba avec mami na bino yeyo mère appelez-moi mère maman Denise Nyakwe de la presse maman Denise Nabino Yeyo avec la star Nyosogou avec papa Tita Nyosogou makambu yango yo elobi nanga Jano les millionnaires lié bomote ma nanouche na bandaka pe na sukisaka petite sœur propre li pati Patricia Mwambu na bandenga ba Facebook Patricia Mwambu mami de moi ma Béatrice la Wukasa bye. Correction.